www.potonapoto www.potonapoto. Eliwa omema kaka kokei metala makambo tiki na sima confusion totale likambo nini likambo soki kwela moloka yo moto aza mordu na sango ya liwa asali hémorragie ya esengo atikali kaka na mawa bisoli oyo eleki nzela ya matama etiola te oyo etangi na motema disi soki ndo bapeshere ebeni ye ezali te mai nde etrahir ye kanda ebale o bato bayebi bonge kasi pasi na ye ebise motema na ye moko. S'il vous plaît, kobongisa moto balingaka babetelaka ngo tolo te motema nanga eza te lokola zamba o banyama bazasila sala matanga. Notre cher fidèle de www.potonapoto.com, merci d'avoir choisi votre émission Tala Lelo. Tala Lelo Papa Wemba Kei. Tala Lelo artiste icône ya musique congolaise na biso atiki biso. Il s'agit de Papa Wemba Gilles Ndenge Babengarai et Kuma Nive Bokul. En tout cas, et aussi la vraiment pas si makasi na baignon sur partout dans le monde au bozomona Daryl Zola mamba image ba mona makenon ndenge matungeza olela Papa Wemba ici puis Papa Wemba auto erotika biso 2 semaines je pense 2 ou 3 semaines avant tout ça na Papa Wemba awa na résidence na ye na ma campagne parce que awa tozali bongo na Kinshasa précisément na commune ya Kalamu na mabele ya vie na nga JCK di mabugu mestre ya Kalamu précisément na Matonge couloir sur avenue Kandakanda esika boyebaki Molokai Papa Wemba peselaki vraiment ba afulaki yango mpe mwa mingi oyo tu bomoni bozomona ekiri biberon eza kolela Papa Wemba baplayboy bazokolela Papa Wemba bazulu bazolela Papa Wemba nazo annonce mpe ke Papa Wemba azalaki artiste musicien ya liboso oyo Julien Botalata alembokati de la presse Tala Lelo tanga bande émission ya liboso na sala na invité c'est Papa Wemba nde za émission 0 oluki obanda osala micro baladère oluki osala ni do misa liboso nga na tia micro na vie na ngai nde na banda musala bozomona c'est Papa Wemba ngapé naza vraiment choqué makasi. Merci beaucoup na Botala partout dans le monde à travers Tala Lelo ya limbokati de la presse Julien Botalata la nazo confirmer Botalata la azali mwana ya commune ya Lemba akoli na Lemba makambutu na Lemba na salongo na Botalata la je fungwami na Matonge. Un grand merci na Papa Wemba pe à son âme et si vous allez ozalaki mutu oyo soutenanga pe Botalata la na koko lobaki na 40% tango musana ngekindaka moyenge na lobaka ngote na lobi yango en tout cas na mamebele merci de continuer. Mission Tala Lelo wana boza toujours kaka na Molokai na lopango ya Papa Wemba famille wa bozomona wana grand frère et grande sœur ya Papa Wemba. Pas moyen kutu ba ba Papa Wemba
Tala lelo papa Wemba Kei limbokate de la presse na www.poto baza toujours kolela artiste et musicien icône ya musique na biso papa Wemba mère Minabela Dinganga impresseur au cœur de Ndombasi never c'est pas plus au carré VIP pe aleli papa Wemba toi moi quelques témoignages on na biso ça l'entrée naé ndenge zara toujours ndeko ça l'entrée les zara toujours mbote ndeko ouais bonjour papa bonjour vraiment baye ba tala yo na émission tala lelo tozana matanga au papa Wemba tiki biso moi quelques témoignages par rapport à papa Wemba. Bon quelques témoignages bon le bina butu tozala a pas fait beaucoup bon toi comme quand le beta masolo ba kanara ba matonge bani tout le monde a 2h 3h du matin ba bengi biso via Daï. Via Daï ndenge. Biso ko kasi poisson d'Afrique ndenge ya la car biso via Daï ko ina podium via Daï. Les apina émotionnel matonge bobima ba Paris coup tout tala ne to belé ah. Poto ko to lo baté po eza ku to ebité po to ko mo la mission après 2 ans mission mo Daï après 2 ans mission mo Daï avec qui s'est mené à calamité to Daï. Après fait beaucoup payé par la Nisusu. ala ni susu ne connaît qui s'est remené à tout comprendre bino ba journaliste boza ba presse pour libération makambo non pour dire même que ça quand jamais plus m'tazoa mais auto moment là on me dit via kufu à pleine scène via kufu koko ya ko imala mo kufi appliquer crise maman kufi 6 places o ba manga hôpital te via kufi mala mo na podium et événement mo de rôle parce que le bela on ndenge ni peut événement premier pour mon événement mbala liboso ba mon événement et ça la rare passe ko bungisa muto azaki ngolo et pas na bango na musique na biso vraiment congolaise parce que na yebi ke ndele mbokate de la presse jina botalata ta lelo ba confrère na ngape ya ba camerounais ba simi micro sikoyo na Côte d'Ivoire na Guinée Conakry et puis partout dans le monde la mine do vomosa kolipe na partir à poto et pas simro Arnaud de vous ba tout baza ko le latolo continuer na émission na biso pour ba témoignage toujours tala lelo papa Wemba Kei pasi makasi bozomona toujours quand on a vu ça qui bino na émission tala lelo ndenge bomona ka botalata la simba miko premier artiste et musicien soutenant botalata la 40% c'est papa Wemba muto liboso pasala jine botalata sa émission comme émission c'est papa Wemba grand merci moli moné pe manaki même tozape na DJ Rissel oboyo kaka DJ Rissel tala lelo pe DJ Rissel ko la papa Wemba mbote DJ Rissel mbote donc mbote na pasi quoi donc la passe à Osaranate. Na évité vraiment DJ Rissel moi quelques témoignages aux anango pour na papa Wemba. Tout cas ngane c'est pas papa Wemba na ba témoignage tellement belé. Donc ya koloba uto yati tala bino bato ba yebi ka banze mo papa combien de fois papa bokinga yekuta bokinga petit mais nga vona za mwana donc nga na botami na India na kanda donc eza logo eza place moko. Donc, na une nouvelle one à 8h, on a 6h, na 6h, na la mouki. Donc, tellement qu'il fallait quand même on a ça descente na kanda. Puis na mounia vrai que papa Wemba kufi donc ça fait mal vraiment. Donc, ça va pas si merci beaucoup DJ Rissel. La vie goza partout, beaucoup la biso vraiment. Et ça va pas si la likambo oyoyo. Et si gars bito ça roule là toujours ba image ya bandeko na biso. Et si gars bozo mona bandeko tout ba otala awawa. O bozo mona wana ezali ekiri biberon. C'est-à-dire que ekiri biberon papa Wemba afula, bana ya papa Wemba, bakoko ya papa Wemba. O bozo mona ba image wana, bozo mona ba image tout ba Fani Kibinda, ba Mujinga, ba Miss Kulibali, ba Tutu. Et si vous vraiment ça la botalata la passe makasi to au père de Ngolo. Wemba Kei. Sangwane pesa biso nyo so passe makasi. Na si na ba la émission ta lelo ne ville pour toi balancer no ba image. Bon mon ndé papa Wemba sala ki dernièrement avant que les concerts qui a des problèmes au to kutanele. Tozo image na papa Wemba na ndako na résidence na ye. Na ba tu bazo commenter que papa Wemba c'est comme si à répondre bien tenzo ane papa Wemba zaki malade. Mais t'as le lopé tous en Zimbabwe, au Baki danseur et papa Wemba, il y a vivre la musique, tous appelés à artistes et musiciens Moussouzou, il y a Shock Star, beaucoup na kaka travers émission t'as les autres, tous bongo toujours précisément na RDC, na capitale il y a Kinshasa et pourquoi pas na commune il y a Lemba na Mabela ville na Bougumese, il y a Kalamu, JCK Dima, na quartier Matonge, Avenue Kanda na Moloka et tous appelés na Zimbabwe, Mbote Zimbabwe. Mbote. Zimbabwe ba télé belé ba otala yo dans le monde soki ba yebaki parce que papa Wemba fulaki yo mais na ebité tala lelo papa Wemba Kei pour na Zimbabwe confusion totale ya pasi mona donc na mo bande na ko ndulu ba lo penza ti donc na micho do
sali biso bien te ngala to sukola apongisa nzoto mbalmo mona na monde porte kama nango bata TV mais makambo kuma papa o mebi na kati mais nazo ba likambo ngote mona kota expliquer nga oh o ba papa mbakufi na taka oh téléphone sonné batazana ba beng te oh atoba mo benga oh na e mutu pe senga bien te masa ba patira Japon et do shabeng atinga message ah na benga na bengi mo lokai mbala monde ba kufumenga donc là mon on le battait donc na mon rati na on le bat donc nous na habité on le bat vous comprendre ba ndemi sota lelo pas moyen to le bisape Zimbabwe mingi parce que azape choqué makasi ba tout bota la biso ne sota lelo to solo ka to découvrir to zape na artiste na biso musicien mbote artiste mbote papa mbote se présenter na ba otalo partout dans le monde bon ngai Chico Mondele ancien musicien Shockstar tozalaki na Zimbabwe nazali en face na papa Wemba donc tozaba na quartier nga pale na ngawa molokai na mopanzi ya diagonale alors passion ezwi biso tout ba souvenir vraiment on a la papa Wemba mingi ndenga ko lukanga na pale pona film La Vie est belle na participer qui souvenir belle aux joueurs appelé la joueur bon tant que kufaki tant baza ko bina papa Wemba bilo ko danser exhibé na binaki la bête équipe cop na kanga liputa na ketu un souvenir on est aussi là typiquement des années 1986 oui justement en 1986 bon c'est ça bon oui tant que peu moi na molokai moi na mabele yango na tozo le captole la papa mana minanga Zimbabwe komeli biso ngaku na kina parler ba côté linga wa mboka mobimba mais yo vandi wa papa mbakufi en tout cas choka nga mingi vraiment en tout cas passe na motema nazo lela tozala na matonge wa tide ko ya tola la libanda bazala wana matonge za olela toujours toujours continuer émission na biso tala lelo avec l'Imbokate de la presse merci beaucoup bana émission tala wa bozomo na présence ya bourgmestre ya Kalamu JCK Dima ndenge zaka toujours lokola za rappel pour toi azarana batu alela na batu les bourgmestre yo wana pa osala entraîner na kati ya molokai ndenge zaka toujours AEP kolela ko assister lokola zali numéro 1 commune ya Kalamu JCK Dima yo wana vraiment ici quoi AEP kolela papa Wemba muto bazali ko solola na AEP bien papa Wemba kei Miss Koulibaly Bolobini pas si grave so ba matonge donc miko to leli trop to lela raka non comprendre ces années non comprendre ba weke ba kenda ba tebele ba kei donc souffle beaucoup soit que sous c'est ma camisée ba ke ba jito ba oso kende karte non comprendre mambango so et ande non e baté non comprendre net bena vie pena donc vie beaucoup prêtre et mon ayembaka so ki to talaka yango lokona na télévision on devait ayebaka difficile na vie à mutu to se négligera te to lingana to la bomoko ta via kufina Côte d'Ivoire musika devait ayebaka te ka kufana ko so ayebaka linga kene voyage janate donc matonge mo bimba donc on a passé donc dikambe zubiso oh donc et blague te mutu munena kei chef coutumier baka Jakuba mangoko to grand porte nyoka makasi et le matin donc mawa donc na habité jour matin on est andeni na habité parce que boche no wa boche no na habité matonga na habité po o ba yawa muke bo o ebele ba yawa na eva modango pe kuna libanda bazolela matanga za partout d'abord ba monde des ebele monde entier pour les seuls artistes qui na Japon ils a Wemba d'abord les partout d'abord elle est partout. Quels sont les meilleurs souvenirs au Miss Koulibaly tika lango et papa Wemba? Non, viens donc conseiller sur Rabo Moko viens donc barato lingana. To soana raté, to bunda raté, to la Rabo Moko. Donc viens à lingaki batu, azala komi kita. Surtout na veni na ye. Ando kipete. Oza mwana, oza mukolo. Bo solo là, so ayeba kiyo, bo zala bien donc viens za ki donc azaki do bona mutu nyonso donc ekiri bibero bana na ye donc bana alingaki mingi ekiri bibero o verbe te tolo yaki biso donc mingi olobeza te donc matango to zuyo ana habité donc matonge to leli trop donc to lela kaka na habité so les épidémies toni don habité donc nzambe kaka azo lokumu que son âme repose en paix
donc pas si merci beaucoup nayebi ke ozosala toujours parce que continue émission tala lelo merci bakufi atiki biso ezosala tout le monde pasi toa mpe na baye oyoyo bazala mpe na papa wemba oyo olemboka te julien botalatala alobi akosolola mpe na bato mpe basolaki na papa wemba toza na vie na biso ndume salon boyebi ekenda sango na matonge salon coiffe ndume toza ne awa mbote ve ndume mbote boni impression na yo par rapport ya disparition ya papa wemba vraiment omoni nde toali awa tolamuki malamu na baproblème omoni nali awa naza mpena bien te moni tozomona nde tokoexplike yango te neti kaka vraiment na film donc ezala ta lokuta bayebisa biso ke non babosana ye quand même ke non réanimer quand même à la mouita on a mouka donc tout ça cocaté nous on comprend tout ça cocaté donc tout ça cocaté donc mouton ça rebondit la personne les temps on a trop de chance s'appelle colo et wana mais accueilli c'est vrai ils apprennent à Congo mobile mais moi il peut monter à ma belle naïe on comprend donc tout ça cocaté t'as la grande quartier comme Malil quels sont les meilleurs souvenirs au tika nango pour na papa wemba mais obi ngai azakolo balanga kaka lobi ndume alingako ya musique na ngai te ya lingaka mingi zaiko ata soki aza na point mona bayebisanga me vieno aza wana ti ya kopesa vieno mbote ngabi papa okanga basolo so na ke papa okanga masolo donc lelo oyo so nayebi weston nayebi nde baklasaka pantalon bayebi nde batiaka bacouleur eza vie ben oui eza vie biso toza koyeba koloba te lelo toyokoma koyeba mpona papa ya alaki ye motalakisaki biso makambo ebele ozomona alors toyemitaka ye kutu na biloko mike mike awa ngala mon otengisa munoka alongwa on yo beaucoup donc vraiment na dokoka te message ni opesa na madame na Eva non ibsaka maman azana courage la présenter ba condoléances maman azana courage to yebi ki eza passé nzambe mutapesaka nzambe pe mutalongola to songa na position wana vraiment maman azana courage famille na mobimba bazana courage eza passé mais nzambe nzela biso nyonso tout quoi donc voilà. Voilà, Tantine Botalatala, Papa Wemba Kei, Ndenge Zara toujours, Tantine Botalatala Akei, Papa Wemba Kei, les Zara toujours, habité, Vena Bissondou, mais là, pour ça, c'est sur le moment. Et puis, au Moni Azali Soda, Yemoga Zara Rolobango Kala, Ngana Koufana ta scène, tout le monde yango. Effectivement, Koufina scène. Tout le monde yango, donc, vie à Koufina Kata podium. La Tinela ba image, Nazana Ngome, ils ont propreté. Via Kouti na kata guerre donc à la kisiki az artiste abotamaki artiste akufi artiste donc on na papa wemba tala lelo papa wemba kei bozomo toujours kapasi tozana bae moko ya papa wemba c'est-à-dire que bae oyoyo balobelaka papa wemba bayokaka oyo pe papa wemba alobelaka bayokaka pe papa wemba c'est-à-dire que sentir ya papa wemba ya makasi ata papa wemba azalaki na Kinshasa soki ezalaki kakufelaki bakoka kosimba pe telefone ya papa wemba bazorekete makasi toza na vie na biso VK dusa azali pe parmi baye oyoyo asalaki alliance ya makasi ezalaki na Julien Botalata na papa wemba et puis première émission bato basoutenant première émission tala lelo kande tobaki tala lelo papa wemba kufi tala lelo pe tobimisi baye basoutenant émission tala lelo baye bato liboso mbote VK mbote makasi mbote ebite impression ezali na ndenge papa wemba otutika biso eza moko sibit quoi eza moko sibit ça m'a plaisir makasi souvenir nous tika papa wemba souvenir na likambo de vraiment souvenir à ma béca na tika na ngo papa wemba souvenir ba ndenge tiki biso avant quoi nazana meilleur souvenir te pour cela qui en vient de ça va mais à Koufi mais mon souvenir c'est un mauvais souvenir fatigué du avant ve atiki biso avant Jafar Nzembo azole la neve c'est pas plutôt carré VIP pe azole la neve c'est pas plutôt carré VIP na kasa Paris azole la n'habite vraiment
bato belé atako na matanga me foto lo balisolo nga nazalaki na Papa Wemba 3 semaines avant Papa Wemba kende si je me trompe pas na salle émission na Papa Wemba na résidence na ye ayibisinga botalatala ba voyage ezali ya Abidjan ba voyage ezali ba concert ezali Angola na ba Afrique du Sud maga comme ça qui ont mais comment la santé ya Papa Wemba parce que question na retour nango bato mosusu te Jafar Nzembo na retour nango kaka baza pembeni ya Papa Wemba proche tana toujours ba proche ya proche santé ya Papa Wemba ezali malamu te to ba rappeler que bureau pendenge ezana rappel ko moko oyo esaraki et soutenir pe muto kende liboso to ba no bureau certifié ka ozali bureau ya Papa Wemba est-ce que besoin qui peta ya conseiller Papa Wemba ke santé ezana malamu te ezonga kimia même na émission na sali na Papa Wemba ba mona ke Papa Wemba za bien te talelo Papa Wemba ke bon ezali wa toyebaki te ke komande ngwana parce que vie tango abelaki na Paris et qui ayaki awa mais azalaki na ba rendez-vous ya contrôle et pas docteur et la preuve ana azongaki Paris le 25 mars azalaki pas docteur na wana na Paris azongi asali ba contrôle très bien mazalika na repos normalement likambo ya production les acquis déjà contrat qui ont partir à Paris quoi c'est pas en Kinshasa et que ça contrat mais nandenge vie santé zonga qui tundimete que kokuzana itao via zana o ekwele libiso likambo munene boy vraiment tundimaki pour vie santé saison qui bien Eka santé saison qui message ni ko pesa na famille mobimba ya Papa Wemba na mama Amazon Nazenga liloba ah là Nazangi liloba franchement merci beaucoup pour comprendre que vie pas en passivement auto sur bien azali moko ya bai o vraiment basarana Papa Wemba les aura toujours to continuer mission na biso na Jafar Nzembo pourquoi pas na Neves Papito Carré VIP un grand merci pour la Sidney Ilanga merci Papa Wemba kei information nyonso tozozwango pa Cornelie Malongi o azali bongo manager ya Papa Wemba à partir ya Abidjan ye mutazo pesa ba information nyonso Cornelie Malongi o boka Papa Wemba bokaka yini mutazo pesa ba information nyonso bote ko mona ba image tozalaki wana ko zola bio image ko banda nde masolo to bandaki 2 semaines avant Papa Wemba qui Côte d'Ivoire tout ça qui émission na ye na dit que ba te belé na ba commentaire à partir de banambo ko bazali ko lobaki botalata la ndenge ni Papa Wemba zozo ni sa ba réponse genre ka ndenge nzo ne Papa Wemba belaki et puis na sima caméra et bisinga Julien botalata la soki nzambe te soki ba métier libanda te mema en plein na paramètre mususu to sali analyse to comprendre que na ba bureau bazaka pas important pour na ba oyo ba sa mama minene pour ninte ba bureau ya Papa Wemba pe ba meka ko conseiller parce que comme on Papa Wemba 2 semaines avant qu'il ne to zoaki ne ba image en résidence na ye Papa Wemba santé zaki bien te mais alobaki ke botalata la donc on esi ba contrat wana ya Abidjan contrat ezomaki à partir ya poto ne na kendaki ba soins médicaux et puis son assisi na okina Angola après Angola na okene ba Afrique du Sud mais tala lelo Papa Wemba kezaka kamoko pesa biso pasi na bike Junior Kosi na Paris yepe aleli Papa Wemba Neves Papito Carré VIP na kati ya Paris aleli Papa Wemba Sidney Ilanga na Australie bango nyonso toujours matanga mère Milabela Dinganga Mima Wetu na Londres Freddy Mayemba yepe azolela Papa Wemba kana kati ya Londres na États-Unis Gila lo Kenya alobi botalatala zola biso ba image wana bon mona ba image tout ndenge aux un grand merci na boss la mine Ndovo Musakoli et pourquoi pas na boss na ngai Nico 3000 esika wapi Gilet botalatala za manager ba 3000 nyonso un grand merci na ba nyonso mère Milabela Dinganga Junior Kosi Neves Papito Carré Daryl ça toujours Moussa on a Neville Mputu LCB mo merci beaucoup www.potonapoto